Toza na Sainte Thérèse, toza na Sainte Thérèse wapi? Précisément na Sainte Thérèse, na nsima avant terrain, na station Sainte Thérèse. Na station Sainte Thérèse nde place toza. Wana leader, napesi na mbote. Boni yo? Oyembela biso minita. Lelo mwa toza awa. Oyebi ke eloko osali wana, mokili mobimba egangi. Nayebi babakuku nyonso ya mokili mobimba bazolelo mabe. Bienvenue, succès. Lelo koyoka nga live. Vraiment. Lelo mwa live, naza awa. Merci. Wana ma mère na ngai. Naleli. Donc botala, tokiti, toza na descente awa na Sainte Thérèse, wapi esika tozwa ntango ya kobeta lisolo ya bakuku, tozofaire abonner bato. Mabe déjà ekoti, talaka leader akiti, donc mabe ekoti déjà. Tozobanda babaffle yango, bazotia babiloko nyonso evanda bien. Botikala abonné, bozala wana, bozala mobimba, équipe nyonso yango eza au grand complet. Babakuka solo bino ye bayi bolati polo te, bayi bolati polo. Ata tolati polo te, na makila toza. Naleli. Makambo nini boye kosala awa? Awa toyekolakisa misala malamu ya Sila azosala. Donc bafilm eza impeccable, makambo nyonso kitoko. Donc Sila, vraiment rien à dire. Rien à Donc dire. Sila Bisalu, donc abonnez-vous massivement. Na S et puis TikTok na ye mpe eza Sila Bisalu très officiel, bato nyonso baya. Vraiment, yango wana TikTok mpe ezali, chaîne na biso mpe MK Eyokani TV ezali. Esika promotion esalama kitoko. Donc bosabonner, donc Sila Bisalu ou rien. D'accord. Dididi, tolobi nini? Toyaka na Njili Sainte Thérèse, lelo bakwei na mabele. Ya solo wana. Lelo na mabele, donc babi a babakuki ya ndenge ya kosakana te. Donc nga mo nde na boye naokoma roulage, kanga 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 bango, otuna bango mpo balela na bango déjà. Naleli. Donc force na biso te, mpo Sila Bisalu toujours. Toujours. Mosala nde makambo. Naleli. Mama bakuki, yo oloba toningisaka elamba, oloba mingi te, elamba eningana kaka. Image parle. Naleli. Image parle. À tout à l'heure. Okay.